nabino nyoso bisika nyoso bozali kolanda émission chère nabino na kombo ya tout sport obeti 081 56 83 844 pona ba message et puis ba appel na Angola bozo benga bozo tuna na Tanzanie na Tunisie na Maroc et pas wapi Bangala Thiago Silva zobeta et pas wapi Mukoko Bateza du azobeta na Brazzaville et pas wapi Charles Monde ya Kalonji autre m'a dit tisserant Azobeta, bozo benga, bozo tuna, tout sport. SV Club, eza suko yundengeni. Po bazaki bongo, ancien joueur, ya Vita Club. Ba départ, esa la mina kati ya Vita Club. Ba nouveau recrut pe baye. Ba ngo nyonso, baza na Vita Club. Ba joueur, misu soupe, ba lobe, ba kimi. Avant que championnat si la, ba kima ki deja bango moko. Mais la liste est à Vita, bazana nous na contrat. Bokoye ba nyoso wana lelo na kati ya tout sport. Toko tangi la bino liste. Ya ba joueur oyo, ba ancien oyo ba tikali. Na ver club, toko tangi la bino bango. Toko tangi la bino pe ba départ, nini esalami na kati ya ver club. Nyoso wana bokoye bango na tout sport. Toko la ki sabino bongo, entraînement ya S Vita Club, koma. Ba nouveau recrut. Oto bengi bongo ba volontaire, baza ko s'entraîner na stade Tata Raphaël, na terrain ya Ujana. Ba lobi bongo, ba nouveau, ba volontaire, entraînement pour na bango, ici la ki déjà. Mama, aza bongo ko solo la, na ba entraîneur nyonso. Azo pe sa programme. Première image de sa côté la bino, comment ba nouveau recrut, ba volontaire auto bengi, bazaki bongo visité par Alexandre Song. Ayaki kota la ver club, yé pas an a besoin ako marubeta na ver club. Mais mama bestie na lobi non, yaka na ba projet msus to rozoyo. Alexandre Song, azala ki bongo, na entraînement ya S ver club. Tout sport, Clovis Ngoma, image. Golf Matad ya utiko tuna biso Djibril Kabwe ba départ eza banani Santos Makanda kote ya tuni na message alobi Djibril est-ce que gardien Omoso la kei tout bokoye bango awa Ale mavui dilanda tuni est-ce que Nathan Mabruki est-ce que kei na lobi non Nathan Mabruki azali ba message eza kokota kili kili awa sutu na Angola ladi ya Santa tuni est-ce que Mfingi Akimi bozoye ba nazo tangela bino ba kombo ya ba joueur nyonso oyo batikali na kati ya S Vita Club. Na yebi kana banda kuna minito bo bimisi ba stilo bozo ko zela liste lokole examen d'état. Po tout sport a ko sa raté, tout sport azo tangela bino ba joueur tout oyo batikali na ba départ. Vérité eza bongo kaka na tout sport. To bandi. Gardien de but international camerounais Omosola azabongo na ver club tina moma o tozabongo na Landu Mavanga azabongo na ver club tozabongo na Nata Mabruki azabongo na kati ya équipe o nazotanga te boye bake azate tozabongo na Mfingi Ridi Makwekwe Mangoba Ebunga Benio Wala Amede Masasi Mbarga Tuzabongo na Roli, Bebe Rico,
Sidi Yakub a kima me kombo na eza na kati ya Vita Club. So ki ko bete biska mususu to ko landela yo Sidi Yakub. To ko landela yo po olia ki mbongo ya veya na no betite. Il faut beta to mona. Toza bongo na Papi Tshimbi Kabamba. Aza bongo. Toza bongo na Kader Kikasa, Kikaspe, Merveille Kikasa. Aza bongo. Toza bongo na Ricky Toulengi. Autre Madi Maradona. Azali, atazo mona na teme, kombone, yango na kati ya liste ya veya. Toza bongo na Eric Kabwe, kombone ezali awa. Obed Mayamba a outi ko signé 2 ans. A renouvelé contrat na ya 2 ans na kati ya SV Club. Ba joueur oyo baza bongo na fin contrat na SV Club. Toza bongo na Ousmane Ouattara, yo atoki wapi to ko lande loto récupéré yo. Oza bongo bon, o yebi ko beta ballon Ousmane. To ko lande lo partout mama besti na lobi to ko lande la. Départ sikoyo. Et pa yo pe indi départ ya ba joueur ya SV Club. Ba mwalangani loko loko mususu. Toza bongo na Nelson Lukong Bongaman, fin carrière. To l'accepte image comment atika ki ballon na na kati ya SV Club. Toza bongo na Vivian, défenseur central. Yé déjà akei. Ernest Luzolo. Congolais nyoso aebi Luzolo aza bongo na tout puissant Mazembe. Juma Shabani autre ma di Soder Bemba. Aza bongo na Yang Africa abimaki na Grande Porte. Ba sombiye avec les bizumbongo. Ya Juma Shabani autre ma di Soder Bemba. Toza bongo na Kaiser Soze Zemanga. Azongi na tout puissant Mazembe. Fiston Mayele Kalala. Aza bongo na Yang Africa epai wapi mukoko tonombe. Rosien Juma Shabani. Kalala Fiston yepe akeikuna. Jérémy Mumbere. Aza bongo na fin contrat na S Vita Club. Toro renouvelé ou pas wanetali mambo ya mama Bestine Kazadi na président Viki. Po Djibril ape sarilo kote Djibril ka koloba a. Nazo pesa bino nde information. Nde Moussa nanga. Jezi Muloko di kapel. Tomoni na ba réseaux sociaux. Jezi Muloko akei bongo na manye maignon. Epa iwapi général Amissi Kumba di tango fort. Ekipe chère ya général Amissi Kumba di tango fort. Ekipe ya ba GG. Bazawana Jezi Muloko ake kuna. Ba nouveau recrut. Toza bongo na Nzungu Mafuana. Toza bongo na Ligezo. Toza bongo na Mido. Toza bongo na Ingoli. Menazonga na nusima na kota na dossier Nzungu. Nzungu Mafuana awiti bongo na Fibo na Fibo. Epa iwapi ekipe chère ya Pasteur Mukuna. Nzungu azolela lobi Djibril na Renaissance do na zo mutuka te. Nebise vanda kalme. Na Verclub mama besti na kupesa mutuka. Na Verclub André Kumbuta kupesa mutuka. Na ver club président Viki a coupé son mutuka. Ligezo alobi Djibril. Nazana besoin na melanido. Na fibo na melaka nido te nabi na vita soko ye santé teinte tout ezo changé. Ozola ta lesusu drapeau ya Côte d'Ivoire te mozola ta bongo drapeau ya SV Club et pa iwa Djibril ka boza na cameraman puissant. Ozo kuta na nanga siko. Ba joueur Renaissance ba zo souffrir ba lobi Djibril. Biso nyoso tozo linga to ya vite na biso place les ali susté tozu déjà 2 ou 3 ekoki toza bongo na Nzungu toza bongo na Ligezo vita elengi mama bestine kaza di pembe na pemba lobi bongo Nzungu mafo na kubeta wana Ligezo pe kubeta to pe si o chance Mido bomona ki bongo Alexandre Song ayaki po azwa Mido na bi non Mido auti blessing alobi aza bongo na besoin abeta na S Vita Club. Un grand merci Nabino Nyoso Bolanda qui tout sport na butu à l'élo. Bozala qui est belé pour na côté les mapo na kozwa information na butu à l'élo na combo ya tout sport. Nazala qui ngamogote nezaki toujours une équipe costo. Charlene Chacha nanda coupé Azulanda. Vec Libyen ya solo. Azabon ndenge moko na kandi ki salu. Alobi Djibril ngapo na vita na kokufa. Kandiki salu.
Dadi gampi bukanga lonzo real alobi Jibril naza imanye me makambo o mama besti nazo sa na vita na imanano basala yangote. Un grand merci na Joël Kabwega, tous au capitaine de l'équipe. Un grand merci na coach Pando Spanda Jean. Un grand merci na Dadi Mayimbi na Junior na Katia Efa. Ceux qui bolandi émission oyo son ki toko so mafuta to sa ki bon na Jonathan Bakajika. Aza bongo preneur de son ya tout sport. Consolata Azolanda émission oyo Consolata Mushidi ndeko ya Maurice Mushidi alobi po na tout sport na kufi kokufa te po famille na bino ezana besoin na yo Tozaki bon na directeur ya Deka Vision TV kabo YouTube ezako inda po na Maurice Mushidi ya yo yango wana cameraman puissant pazaki na sima Brice Dianzenza ba cameraman fidèle ya tout sport Alain Mavui di Landa Christian Matelo. Un grand merci à l'honorable DG Clément Zao. Un grand merci à Taki Kalombo. Na Golf Matadi, à l'Obi Lelo, à quoi assister na tout sport. Real, il y a émission Oyo Clovis Ngoma. Balobi Mod, il y a émission Boyebi. Libanga! Abakouk.